bana noe opesa sete na martote po batonga ashe opesa se maloba Jacob Nezau awela lopango te awela se maloba ebimi epai ya tata maloba na yo yango nazali kondima kolobi na ngai ekoma ya koboba problème. Et on s'obéit à moi. Où y a quelqu'un qui nini. Hein? Té. Oh, ni nous nous sommes sama okim yabo. Hein? Quand vous obéissez, vous obéissez. Mon thème n'est pas mal, mon thème on obéit là. Vous sommes ceux qui me collent ba malé mité poil. Ta ko saka na ngate bui. Ta na obeto kombo hein. O sa sa maji. Gibuye. Ba malembe, ya ka malembe. Mama fina tu ganga mautu chwa mbito makamobe de bito babati. Ngane mwana mbali. Bito babati te. Ise makamba babati. Tani yo te pe makamba bito mo babati. Ma we yaya. Kifule ngama mukede makamba be mo kifule nga. Kifule. Kifule. Bana bito ni te ma. Ukileza makambo beleza kama makambo bele kawe bate. Mao etu ngani mao. Eti makambo baba siti. Ebi ba fitu otu no vraiment avec comme ad. O ba das ko lupang kangama ba Angela Chingera. Ebi Angela Chingera. Mama ebe Angela. Bon Angela zaka Angela za comment la poto. Ada France. Si côté ba o ba jana lupang kangama te mo be ba twana na Angela Chingera camarade no ona. O ba twana na Angela Chingera. Na bandal. Na bandal ni. Mama comment na écoute. Na bosa pe bata. Asundeni. The baby didn't know I been a video the off. On the video off. Say what I mean, Mimika. You want to get me a Kamananga. Grand Sen and the Kamaranga. Yes, a lick at Kamananga. Mimi, she cool. Moi, but I'm a bit about him. They got to confide. Like in their kuna. She couldn't get bon. I can never happen to be taken. They get more of a table and another mamma wanted. If I know about it, just Matangam, Tim, and this you're going to get in a coy. You do not. Yabu Yavana to know name. Nalubia. You combi the fan of Bendo Matuki, if I elko kenete. But combine the Konanga. Na because mama mono za associé à moi na me ko kende pa el côté yo kangande ko nga to vanda awa to vanda ko ya nga zena kanda ne wanda ke ko nga o mona buti yo ya tene e bano sambe abo male bano bimisa ma ba nsi ko e twa ki nga e tanga pata mtema nga ba kina o ke ko ne ma nga ba na ke kuna ça va kasina tuno nini ya boy siko na ke kuna ko ko tanto e kwa zonge geni Azon déjeuner. N'est-ce que y a azon déjeuner tena? Azon déjeuner. Na kuti siko mimi peka wana bazon déjeuner ba mi bare. Ye bazon déjeuner to e ko azon déjeuner ni nga tuni. Oh, you sa nini awa tandi ke mukonda kumao azalatu ate azonga nda kupa bango. Yo tani ote katete ne ko te ma ote nga te ga ma ngabite ya zatu ate azanda. Ok, non, je suis habité. Je suis quoi, et c'est un choix grave. À la fois, à Saint-Matin, je m'habille. Oh, quand Maman, t'as pu? Ah, maman, t'as une chambre. Il y a une chambre. Maman, il y a bouillon. Au côté Mimi. Et pas nanga. Azo déjeuner elko. Na salle à manger.
Après matin na chambre n'est pas. Anga mata ya moni ebiti obuyo to mata chambre ndeni. Abi na botenda baluki. Ando ta zong akita sala. OK non kosani kuna. Po yala batu makambo. Maman il fallait qu'à Nzamba ndeko na kende pona. Nzamba tinda ko penza. Ya buyi. Ya buyi. Attends. Yo pe no moni penza ki te wona ya bitambola ma ozwa kimia ko ya. Maman nzambe mtatinda kimia. Na lobi Mimi na Elko bazo déjeuner. Mimi azan numéro téléphone nga. Aya kana ndako wana mama so ngam na bengi aye. Avaka sali 2 jours 3 jours. Na mwana kuka. Mimi azan numéro nga téléphone. Soka olekela nga brusquement benga nga ya ozana ndako nga binaza ndako yaka. Mimi nazwake leki nanga. Nakabila Mimi bilamba nga mbongo nanga. Basaki nanga mapapa nanga. Okuleki nanga merita ngo te ya moko. Na pesa Mimi. Mimi ke déjeuner na Elko. Na botani na bi una mona wapi na mona wa ndena yo zonga ngabia Mimi. Ah la vie. Opeta ngoponya ngobi ngabia. Elko squat atakuta sana besoin basi yango. Elko otika basi wana akezoka Mimi. Mimi on a présenté pena leki na ngai. Maman mukileza mabe mukileza mabe mama Elko benganga na ndako sanza mwana za ndonga na complicité na mwana na kindoki mama Elko tiki ngana sibi malade depuis na combien na muna ta appel ya Elko te Elko ta téléphone na benga te Mama Elko azo mwasi kaka onga na meme na présenter Mimi leki na ngai. Mama zama nga asame nga futa. Mama zo basi côté mususa koza Mimi ti. Mimi leki na ngai. Mama suka boye ese na kwa jima be mama. Mama na kwa jima be mama na kwa jima be. Mama no na sabo reconnaître ngati mama na vana kimia na azo bate na yuma te mama. Elko amona. Mama ilo na sala. Mama ilo na sala borigité mama ilo na sala borigité mama. Na nyoko mina Elko mama nyoko mina Elko zenge lokote. Mama kozwa mimiti mama bakulinga na mosamba na mimiti. Yabuyi ba deje ba ngomi ba lesika moko. Bandi bangejene ba ngomi ba ba. Mama yoki. Mama yoki. Mama yoki Elko ngala sala mama. Bibi azobelisa mwana mbulebele ya moteme ya malamu te. Biso tolobaki bana ndako mutu akende kuna te. Mbeka mtati nanga ite mama. Ya solo makamdela pe mama ngaba na dema ko kilo pe apona kende. Me ba pekisa ki yo buibuyi na pekisa ki tatano apekisa nga na pekisi yo. Na bande pe nga bina ki. Chokeka ko kosi biso kekaka. Nyanga papa liki bomo papa Stella. Falo ke no kuna. Ya zana Italia ye. Nanya ke pa liki bomo na taka ngate makolo ete pe ya boy. Yo ke Elko. Kepa Elko nena manyoki na kutena makambo na epete ba plapo ete. Omoni yo mkomsuko na ko bomo na ko beta. Pona mwana kana tiki ko beta yo. Okomosa makambo nko na ko beta openda buibu. Bonjour, c'est pour bon. Nangolo. Kevin Bazate. On a besoin de bêta la montagne. Mimi Mimi ngazaki neka awa, a déplacer Kalaté. Non, azaki awate. Ngana uti agence. Prof nanga tangisanga. Eugène Likunde. Elle qui reste au Canada, Eugène Likunde. Atindelenga moi quelque chose. Maybe si Mimi zelangai pour tout ça programme au lit, à tout ça. Mais comment se fait-il que Aza a bengue depuis hier, Nazo benga na benga Azo yamba téléphone et les coups de thé. Depuis hier. Bon,
Bon, téléphone est déchargé, mais insistez, nan. Là, c'est fort. Non, c'est blague, ton déni. N'insistez, n'engeni. Je dis que j'appelle sans succès. N'insistez, n'engeni. Au sec, au yébigé, ne connaît pas ton n'engeni. Hein? Moi, bon, mon sakana, ngai. Bon, mon sakana, famille, mon bimba. Hein? Oh. Oui, mais ça va, c'est que ça passe. Parce qu'un jour, ça. Un jour, viendra. Insistez, quoi? Oh, maman, non, insistez. Non, insistez. C'est que l'équipe pas là. Insistez. On a pu moi na moto. Maman n'a pas botanga. Maman n'a pas botanga. N'a pas na mukilika bon na koité. Ah, insistez na lobby. Eh les gâtés. Ah, eh les gâtés. Les gâtés. Est-ce que vous avez un qui? Là, on va insister, tu as la tembe, on a une sonnette. Ah, donc, on a bloqué. A bloqué? Doit bloquer, là. A bloqué, on est. Ah, ok. Merci. Merci. Bamimio masumu bamimisaka bato. Ato lingo sumu kate. Siko bloqué na egi. A bloqué gi. Yaka pasi pinza nzambe pinza. Yaka pasi. So obotami ka na bandeko. Obotami na ba problème. Papa na yeki te soki na koloba mabe. Mona moni banda mama mawa kei. Mwana mwaso liboso bandako koya awa. Soki akoti na ndako so penga mama mawa pire ser. Lelo oyo. Mama mawa kei mwana mwaso yakomi kofanda awa. Akosala 2 jours 3 jours akei kolamba kosala nyonso na ndako oyo kosukola. Papa yango nazoloba mitala nani. Mwana mwasi wana oyebi eto oyebi vi na ye te. Mbala moko madame akei ya komi kodondwa na kati ya ndako oyo. Nous avons tout le monde responsable. Pourquoi ça n'a pas salité boyété? Eh papa. Maman de la paix. Papa. Tu as fini de parler. Celui-ci. Na c'était un do katinga lo yo katinga lo bana. Continue, c'est ça. Nga soki munda katinga ko lo ba petit si la continue na yo. C'est à moi que tu veux faire tes sales blagues là. Hein? Yo na katanda ko sana. Dis-le-moi. Au sala nini awa? Saka musana sukola randa kuna kombola kana kinga onze na saka misana. Et alors, au sala musala pa na ngai, alors vie privée na ngetaliuté. Ce qui y est azoya rolala awa. Ce qui mawa kei, où est ton problème? Ce qui y est mimi azo fanda awa. Problème est ça. Azo lamba osala nyoso problème est ça. Ozo bengelo kwa salité. Et attention. Je te dis attention, au fond la mara nous souter. Attention avec moi. Si tu veux garder ton travail ici, ne te mêle pas dans ma kamnanga. OK? Moi je croyais peut-être au monde sur ma caméra à debout. Tellement. Je croyais peut-être sur mon papa quoi? Arrête de me dire. Merci. C'est quoi ça? Oh ya. Elle va dehors. Oh ya sali. Asomende liboke muninga kwanga. Asomela liboke muninga kwanga. Et dérapé. Retourne encore. Retourne. Wana uzorba na tena. Wana uzorba nani? Yo tena oloba oyo. Ye mwana mo. Mwana mwasi o mimi asali. Tu veux te mesurer à moi? Yo mwana musala katanda tu veux te mesurer à moi? Olinga benga na yo. Na benga na yo, na benga na yo na ebisio. Moi ça le bala, je m'en fous. Ozo moi c'est le bala, on s'engage. Viens dans des avions bala, c'est quoi? Merci papa na yoki. Kasi obala mama maona mbongo osala ba mariage oki ko sala boete. Likambanga ya mwana yango okene ko zoma si muso tsala ndako. Donc en fait il y a un domicile comme ça, Azolo Banepénanga. Bandela Souma Kambouana, tu vas quitter ici. On qu'il est à ma BR. Mimi. Nanda kunanga na absence nangai akoti pe na chambre on a présence nanga moku na koti na chambre nanga te
Nanzo le quoi leki nanga propre ya maman mon papa moko. Lelo mimi ke bimanda akikota na ndako nanga. Azani mona nga téléphone. Abenga te. Aki akoti na ndako nanga amati na chambre. Muninga malamu ka Yesu Masia. Mimebe te ya mwana nanga. Mais se permettre kota na ndako nanga ye. Malgré pasi nanga ye bakinga nango. Ah non. Allô Mimi. Boni. Mimi, obi kwa moi si hein. Bravo. Nani na ndenge nini? Yo kanisi nini? Yo pono kasi bubu ya kizengi. Ndengo kanisaka. Yeba ebisi ngai nyonso. Mais c'est pas grave. Oza moi si mukolo ezali. Nazo sambi sote na pe na besoin expliquer ngai belé te. Nana bisoka merci. Merci na nyoso salinga. Vanda na ye. Omoni eliko nyatikelo ye mama. Zwaye. Bobala na bobota. Ngana zo leki na ngai. Nazio penale na bimiso cousine na ngai propre pas mobali na nga. Ne na bimisa je tout givre ne na bimisi yo cousine. Na simanango baluki na simanango lingi eko. Wanvi nini yango? Wanvi nini? Mimi, na ko expliquer l'autre, na une bonne chance continue na elko. Je m'en fous. On attend au samba, tu n'as pas besoin d'explication na ote. Nana siki te pona na posa osikate mi oyebi nga bine na kona yana. So osika na oyesi ko za po osale lokote. Oko sale lokote pe nga na bino bre bose lokote. Meti na oyate na garder calme pour na hôtel etamo na ngaza. Likambote. Bravo maman olongi. Nazo lobano na malembe mimi na lingi mamba oganga te. Pesa nga adresse. Ata yo moko. Retraite commune kota toyebi te. Église en pe bori zanga kombo. Ata yo moko. Na soni kutu. Oui, eza soni. Nini? Na alo bana pesa nga adresse. Oyoki, et puis ngam kona ko kutana na yo. Oyebi nga pe bien. Oleki na mulai na munene moyebi. Siko banaoziani na ganga na tomboka après ndo loba. Zela. Tena na biki atena papi. Na okomana zana komana okomana likala. Loba. Banalia. Banalia vende. Kasavubu. Arrêt Lubumbashi. Obi Banalia vende. Kasavubu. Oui. Obi arrêt Lubumbashi. Mon mimi prenza banda kalana pour sanga yano adresse. Lobe komona na kuna. Banali a vende. Olobi bongoti. Arrêt Lubumbashi. Lobi ozomona na kuna. Moni lobi 6 aga ebetela na wana. Boni boyeko. OK. En tout cas, il y a un tati Lucy. Il y a un tati Lucy. Il y a une des formes, il y a un commissariat. C'est bon, il y a que vous avez déjà pas major de sa vie. Vous avez un commissariat, il y a un boybo. Mais il y a un plateau pour faire un café. Donc, si quand Mimi a zéro ebikate. Ebikate? Na ebité. Oh, to solana awa. Grand frère na biso tati Lucy.
na mwasi na ligne de forme baye nde baopesa nga adresse oyo baza loger mais oyebi ke famille yamino eza oloka moyebi nalobi na peso siko melo olingi te ozota mwa petit déjeuner olingi te yaya siko olingi nini retraite nde yango oyo selon makomi ndenge ebimelelaki balobaki na yo mwa refuge mwa mama sololako moto oyo osali mabe oyo tokola na ye depuis toabaliki ete mponi yo olukaka mpenza teke ntere na yo moko oluki na ope likambo oyo yo moko obimisi yango mpe ebimi na misa bato babeteli yo mpe maboko onkote discrétion ti. Est-ce que tu viens insinuer par là? Explique-moi. Non, c'est pas ça. Yaya, c'est faux. Au moins, ils sont dans la salle nette, même Zamba Boya ou Limbisanga. Mais soi-disant, aux autres, tu te connais. Ouais, c'est notre soeur. C'est pas ma soeur. Si Fora, c'est ma soeur. La fille, elle n'est pas ma soeur. Il y a ces photos, ça la différence. Il y a ma cam. Ngana si na yena vandi. On commence à la vie. Guy Olobi, bien, c'est mon ex. Il y a les passés. Guy Azanani. Aza ex nanga. Et maintenant, je vis avec papa Elko. Bon, c'est là. Bon, c'est là. T'es mangé mon tape. Asa mobala ba. Ah, ya mobala mutazala. T'es maman, on l'a ratchaka na bassa de chocolat. Lobi que Elko on se trouve à la kinga. Asa mobala ba. T'es Asa mobala mutu. Ma chérie. Oh, dans la vie. T'as l'hôpital, bah, oh, ça mutu. Yo kanga. Mais mutu musu soya. Oh, non, bah, mingi. Boni boy. Comment ça va pas ça rend des canaux, on sait pas. Non, il faut appuyer nos côtés. Na va appuyer yote. Ya. Mais tout se paye ici bas. Non, je ne comprends. Et puis, autant la kana mutu na yo. En chassake liboke muninga basombela ngo kwanga ameto kokuta na pena nganda liboke c'est là qui kwanga isili na so ya muninga basombela kwanga na ko somba ndeti piringa ndeti stela mboyo bote ma copine de cœur soit sombi liboke na ye na kuti on na misa na somba kwanga ndenge na yo kela kapinda stela mboyo wana na ndenge na ye ko encourager na limadi ya c'est faux yo faut côté nanga ndenge na ye stela mboyo jamais ko encourager na limadi Mimi. Ya c'est faux qu'on a suna Mimi. Kokuta na suna ba fia quartier non kokate. Yo mo mote ke libala ngo senga bien. Eza ya yote, na sombo yo insiste libala note. Libala batamao ya yote. Na lo banondeni. Bébé. Ah? Na solo banandenge mabete. Ko sakana na ngata maman de la paix. Il faut pesa kanga respect na mon sapato. Libala moninga mama. Ya libala moninga na mama ni. Yo zaki koya a ozo kosela mawo musala. Telema no solo banga telema. Telema na mutela pe. Ngata so black. Yo manga mawo. So ko zaki na ba association na collaboration na mawo ngata de la paix. Ngana moninga na hotel so zaki camarade mawo ngana camarade mawo hotel. Pourquoi pesa na respect na zako mama na. De la paix mama na nga kufa kala minono ba kunda yele msuna sanga na mbonga cercle hotel mama na. Oui. Osamona mabe yo me na koko nge wa so Catherine so na yo ngolo na koko na osombe liboke moninga kwa na le yango elle ko mama elle ko bota elle ko pona maote moninga na passe zo souffrir na kuna te kindoki balesa na famille moi si mo balesa mona bon kindoki mama mimi na swami no mno kwana na swami no mno kwana to na zolo wana nani na zanga mino mama mao bonjour maman Boni. Maman. Boni. Kaka yo maman na ngai. Oza bien. Boni na ndako. Boni sublime. Boni bino pa. Toza na biso bien ka papa zati abimaki. Likamte. Omoni ba kisi ya sublime. Wa melaka na utene hôpital. Lelo ba sala ordonnance ba kisi ba komi na comprendre que ba kisi wa mela tour wana ordonnance tour wana. Esa wa na chambre papa. Na chambre papa madela pe moni na moi table wa mki wana. Eza na moi tu vois mon akasa no chaba kiss na yebi mama na sac moi pembe za mama made la pepa excusez tanga mona zwa pona zwa nazo na manda mabilamba na yo bilamba ne mona tika na ma je crois unika ngono na loko na suna sukola bilamba ne suna sukola sokisa na valise o ya panier pe na tana panier nzamba pambo elombe moi sikolo libala mama ya tika ni ndakuboye te ba kolo ndaku mutu ba changer bato ba ye libala basali na ndenge na bango nga na pekisi nga abi ndako ezaka position oyo te yo yebi nini yo za mwana musala nakoloba nini bango pardon mama pardon kolo ndako ya wana koti ofandi ozogumbi elongo lokola mutu bagumbi ye kogumba na délivrance pardon landa etala so osala nini na chambre yo la
olanda yo kolo libala kasi so za yolanda ti makasi na onde nga pui na yo ndenga sie na kene ko mama makana zo mbongo ndenge tikala ndeko ya Congo tala agence ya Sud paie rapide pour na transfert ya mbongo paie bakoli na balettre na même jour yango yo agence PTAM LTD oyo ekumbamaka na mwana mboka évêque Patrick Tomoxi agasila afandisa idéologie na ndenge ya kosakana te awa soko ye okokuta baservice ekuba kote ya transfert oza mobimba okozwa baservice lokola transfert ya mbongo otindi mbongo lelo ozwi sikoyo mbala moko kote ya bakoli petit colis grand colis to lettre oza mobimba ekokoma mbala moko na même jour awa mpe bazali na expédition pe fret maritime okoki mpe kotinda mutuka na yo to conteneur yebake awa sécurité pe assurance ezali na nyonso soki olingi ozwa bango na baadresse na bango ya Londres yango oyo to mpe okoki kobenga bango na banimero ya telefone oyo na Kinshasa to na RDC bafandisa mopanye na bureau oyo ezwami sur avenue Opala numéro 3 commune ya Kasavubu croisement Éthiopie Force to pe okoki kobenga bango na numéro oyo 243 89 40 35 909 bureau na bango efongwamaka tous les jours du lundi au vendredi à partir de 9h ngingo et 17h. Awa na agence PTAM LTD. Bafandisi service d'excellence et service ya ba client exceptionnel. Papa, bakota yote ya kakaka awa na agence PTAM LTD. Baza na mufoko ya masolo. Ditame, c'est naturel au soin. Oza na droit te kotia mwasi musu na kati ya ndako ene. Yo ibi ba règlement ya mariage te. N'est-ce pas? Yo obenganaki mawona ndaku awa na mwana c'est parce que mwana abelaka et ça synonyme ya kokabona yo na yete. Est-ce que yo na mawo bo sale divorce pour yo que ne kotia mwasi musu na kati ya ndako? Moi étant que ton père je ne permettrai pas que otia mwasi musu na kati ya ndako aussi le temps non bokabona mawote. Ça c'est quel genre de comportement ça? 1000 millions de 1000 sabords. Je savais que tu allais finir par 1000 millions de 1000 sabords. Oui. Mais papa, ma décision reste telle qu'elle est. Ngai na mauto kabwani. Naza libre ya kosala choix nanga pe ya kotia moi se musu na katanda. Ma vie n'est pas vôtre. Donc cela veut dire que non, reste en dehors de ma vie privée et surtout ma vie amoureuse. Tant que tu... Donc je peux avoir autant de femmes dans ma maison. Et ils ont engagé le thé. Tant que tu es mon fils, nous pouvons permettre de le coup ma famille n'a pas bébé. Si on a posé pour moi si monsieur nanda, on fait de sa biche, on fait de sa famille à Mawa et puis l'État a la témoin. Tout le monde est non yo na Mawa au Kabwani et puis on va permettre que botika la Kabwana. Parce que Bible je ne pas muto muta ko ko kabulate on zamba sangisi. C'est ça? Papa, tu te fais avocat ya Mao pourquoi? C'est parce que moi, je suis au bala légitimement, officiellement, c'est Mao. Écoute-moi bien. Comportement aux autres tambolanango, au commis le col d'appellation, il y a bien commis un beau cannabis au Congo. Je te prends comme aéroport en Zil, aéroport en Zil, mais je suis retrouvé dans la commune Yantiele. Je te prends comme Wenja Selembao. Et je suis retrouvé dans la commune à Bumbu, mais je suis bien en Wenja ya Selembao. Je te vois comme hôpital Yangalema, et je suis retrouvé dans la commune de Gombe, mais je suis bien en hôpital Yangalema. Je te vois comme parquet général Yamatété, mais je suis retrouvé dans 4e rue à Wanalimete. C'est ça. Dans tout c'est ça, ça toi. Quoi? Je vais dire ceci. Tu t'es fait avocat de Mao pourquoi? Papa, j'ai pris ma décision, ça ne va pas changer. Moi, ça reste comme ça. Tu es mon papa, ne te mêle pas de mon problème. Je ne vais plus te perdre. Tu me perds en comment? Tu es mon fils. Tu vas me perdre comment? Change-toi. Papa, tu me si connais. Tu ne veux pas changer, papa, tu vas me perdre. Le monde va tourner sur toi. Est-ce que tu connais ce que tu es en train de dire? Quoi? Est-ce que tu connais l'enfant Oyobota Komanan? Oyebi niveau nanga. Oyebi position nanga. Malgré niveau. Papa, tu es toujours mon fils. Je sais. Tu ne vas pas me perdre. Ok? Tu ne vas pas me perdre. Oui. Mais ma décision
ya kolongola mao na kati ya ndako ya otya mwasi mosusu eza ngai eza yo jamais pas question de jamais c'est ma décision mawaza mwasi obotaki ngai obota motema na nga te nabota nyonso na mitiopo na yo na mitema na yo nyonso ngami nabota par rapport à la décision par rapport à la décision ce qui vit na yo ezalaki okangamaki na mama parce que on n'a pas connu de problème na kati ya foyer na yo moi j'ai connu des problèmes dans mon foyer alors ça m'a poussé c'est que ya mwana wana azobela c'est une sorcière alors mpona ngai nalobi NON na exclure bango même mwana na mutu na nga za te donc on pense même na yeta ok fils de pute sors dans la maison de mon fils. Oui. Je peux? Oui, papa. Bonjour. Awa, Eza, Isika, maman, Mimika Bongo, Azovanda. À Kota Libala, papa. Kota. Kota Libala? Ah, d'accord. À Kota Libala. Kota, papa. Maman, Mimika Fanda, papa. Maman, Mimika Bongo, à Kota Libala, Awa. Abanaka libosoko ya ananda ko papungai na bandi osala wakala bana mama liboso azalaki ya mao tango bazunga na musana kutaka ina zemi omoni mama mimi oyo koluka na ndenge mabete papa soka za ndeko na yo pesa etoli libala oyo ya kufanda ezali libala moninga na yo na kolonda ko mao azalaki plaisir na ye mbale pele soka ya za kobeta na makopine ya na ngai ya to kolina quartier to message to kuma famille lelo oyo mama mao wana akenda mobali abengana epona nini mobali ebota mwana na mama wana mwana abela kaka mobali akomi yo mwana wana aza ndoki mwana soko sobela mingi na aza ndoki abengani mama mao nde sikoyo mama mimi akota libala bapesa te eloko moko te masanga bapesi te alingaka mpe mosala te papa mungu ezawa azolomba lituka ezawa mungu na gauche lituka na droite il faut ngana uta kwa na sima so na iko nika wese papa mama mimi azo nyoko na zuka ni tango ko ya benga ifandi sai asa kuna likolo ya linga chambre so ka fa na chambre mama de ape ya kana secret il a retraite à ma femme il te awo pa mobali na ye ne pa tsana nga yo ka lisona so betolo te parce que te na yeza kina mwasi kenda po mwana pela kabela ko mwana zana ndoki sikoyi mama mimi badabe ko ya awo bazosola pela mwasi wana bien makambo ebele sikoyi nde mama mimi akoma awa kufanda wa mwasi azali aza kuna likolo ye mosani kaka chambre papa soki aza na chambre ayoki bangolongola mpe na verni akitika na sembango atie verni soki atie verni azongi likolo mamadela mpe yaka na mai na mati mamadela mpe miliki papa bana kolie eza na ndeko no wana mwasi eza na benga Tu es sûr vraiment qu'on est dans la famille que je vais t'expliquer quelque chose. Moi je m'en tape. Quelle question de je m'en fous. Si Guy est à la retraite. Est à la retraite. Tu veux au ligne ce qu'on a dans le manette n'a expliqué Guy. Guy, je suis juste au courant. Ouais, je le sais bien. Mais tu as fait une effort au look adresse non. Oh, et ça problème moi ça liboso ko taliba les anga. Là il y a pire sœur na yo. Oh, pire à pirate. Attends, na diété. C'est maono. Oui, tu es pire à maono kipa maono ndaka maondo wa vie yaka. Mais ça qui en a. Oui, comme côté ça. Guy, tu veux dire quoi par là? Na 20 ans 10 ans. Non, je pense. Otika la taille loko moko proposer ngate. Guy olongo lisinga bazemi to sali o nyonso to koko sala monstre mbe basala ka Guy naza ko se retrouver te avec de 2000 francs 3000 francs 4000 francs dans son soutien. Oh l'amour marche avec l'argent ici je vis bien Guy. Ah donc tu as Olandimbo. Ouais. Moi je vis en intérêt nanga eza moi je te donne toi aussi tu me donnes. Toi tu me donnes pas tu veux toujours Guy na lai ba libanda na yo. Olal singa ba libanda opesa nga ba 2000 francs ba 3000 francs na vanda no par amour et mon âge. Ah, je n'ai pas besoin de make-up. Faut de 350 et c'est lembinga.
Si on a vendu à Capa, c'est faux. Tu étais sûr de ça? Écoute-moi, Mimi. Je pensais que j'avais affaire à une personne sensible. Ou consciente de ma mort, ça là. Alors qu'elle t'a sonné. Mais tu te permets de crier. Est-ce que quand il y va là, on a pété, et ça peut barder. On a pété dans le. Tu es sûr? Et je te dis. Non, pour la violence de domicile. Je vais sortir. Je te dis merci. Au moins adresse où tu as quoi la vie na yo. Vie na nga mimi, tu as quoi? Ko raisonner ta un jour ponga. Donc comme déjà madame épouse ya elle. Ouais. Et ya vendre pesimba moto bana taper 5 ans de mariage. Papa wemba bala Amazon na Agini. Papa wemba ne bela mbongo nyoso papa wemba za na abala Amazon na Agini. Na 50 ans après 2 ans pour finir. Tu peux dire ça moi-même. Mais tu sais qui c'est pas là. Tina maman wana oyo akosenga ya bibisa. Non, bino. Soko lingi na simbo na nzoto te tu me connais très bien. Frapper. Eh, tu es sûr? Neno salon no benga mobile nga siko ba tchona la police. Oboni ngo lexela ka bana ba na ba nina ko so muta zui place mo zo kwanga alo ko ya ka lisusu ategi. Bossa na awa. Makaki de la paix. De la paix. So no bengo nzimaka. Ngana camarade na hotel. Na ta camarade no te soko bela ka mutu, bela mutu epa na bino. Omani yo ndako onzotsike na mikolo muke osala. Na tongo na ndimi na moi na ndimi na miyo ni kako ndima ta na ndimi te na ye kakati. Omani lelo nde na bengi onzimite. So lobby na bengi onzimi sute. Luka de compte final baba misape bazamba de compte final. Atona joko vendre bana oti. Na ajo bana mikendi fo bando sala misala po balesa abino. Yo tellement yaka na ndako yaka na mission yo yaka elle quoi limwe simite yango ngo monke na ça yo tinda bana mikiwa usala ngo tinda. Yo na ye biso bo ngone lo nyamuto koti si. J'espère au kangango bien, au kangango. Problème to kangango nyango soka koti ango lisusu c'est que yo ndobi mi ndako. Ngana ko na famille na ila ko te. Oko ngana ebisi ko koti saka mutu te sa accord nanga. Soki mutaye lukanga, tu viens d'abord à haut, tu me demandes maman. Sérieux fana malamu te na famille. Na affaire tranquille. Na yebi ozo na sa mutema ke na swali bala pire na ngata kande na ngata. Ya ngwana compléter. Yela makeba. Zwela na Swista. Non mais la bête non yaki no soit Swista. Epana noe, kopesa sete na martote, ko batonga arche, kopesa se maloba. Jacob Enezau, mawela no pangote, mawela se maloba, ebimie bayataka, maloba na yo, yangola seli kondima, polobi na ngai, eko